Oui, bande de Balandi, comme on a Sarabino, télévision, nous en a plateau, nous en rappelle Banda Awa, na Kiti, na marché, Kato. Mais pendant la bande d'émission, mon collègue Lelo, il faudra foutre à mon nom. Bande de Konabi, ça va FRDC. Oh, bah, c'est la moussa qui toque pour le Congo. Nous avons une prière, il y a des Congolais, il y a des Bisso, mon collègue Lelo, la prière, il y a des Simbi, il y a des Bangunza. Il fait la couille dans l'Est, il peut pas pinga na Bisso, oh, il y a des Bunda pour le Bisso Congo. Dans les Congolais, il y a des Kissassa, dans les pays, oh, il y a des alentours de Bisso. Tous en état de prière, tous semblent la peau dans le Bisso Congo. Tous en état bien tembo, tous en état malamouté. Tous personnes ma pinga na Bisso pouvoir. Tous semblent là. Poto longa Monguna oyo Rwanda, Monguna ezali Rwanda. Rwanda ndeko bundisa Bisso na Telemi. Tant on a Telemi, mokolo lele bozomona na sima na ngai. Ezali image to illustrer eza fulu. Fulu eza belle bien la commune ya Kisasa. Batu bako tekawa. Bako teka na fulu, bako lia na fulu, bako vive na fulu. Mais vie de qui ça c'est ça dirigé. Le lope, na osa émission le leza samedi. Bobi que le bati mususu ba kewapi stade. Ba ke ko bina, après ko bina ba ko mela. Mais qui ça et ko changer té na solo, na fulu. Yo congolais qui noir ko landanga bina kaka. Binaka, kolombate bina kaka. Dans la salité. Dans la peste qui ça zo kendi. Ya on a ana zo ke réaction ba congolais. Ndoko na ngai. Motendeko bonne santé. Santé za malamu te po microbe toninga na nzoto moyena lobezate. To monde zo sala musala zo la fulu ozali agent ya l'état, ya hôtel de ville, ya commune te kaka na zanwa. Te nazali commerçant à marché Kato, nazana ba ticket na ngai, nazana ba patente oyo gouverneur tindaka ba agent na ya kotekela biso. Ce qui est preuve ezali nikanda na ngai ezali wana lakiso awa nyonso ekoma fulu munene moyen ko vivre ezali te. C'est des boteka bobanga kateka na coronavirus ezali typhoïde ezali boteka kaka rapport ko zanga misala to ndengeni. Bon, biso toza ba commerce ça domaine na biso yangwana. Musala to sala ka commerce na ko kende ko kota na site mususu nga na sala kate. Musala na ngai ezali commerce na za norme na mikanda na ngai na somba ka ticket du jour au jour 800 francs ya célébrité na ticket o ya marché Kato. Mais ozo ticket, ozo venir malade, oh maladie. Mais yangwana to bengi bino ba bakambi ya mboka po boko kokotala na po boko kokoloba biso na bakonza likolo to sali ba marche tie pas gourmestre ya commune à Kinshasa solution ezate to kena marché Kato et pas administrateur solution ezate bon musala na biso ezali commerce bisika nyonso ezaya bato bateka lango bila gouverneur a vu de Kinshasa gouverner c'est prévoir to boy lobby to yebe ta vie de Kinshasa tambola mais chaque jour bato babina kaka bato ba sepelaka maintenant ta Kinshasa na fulu gouverner c'est prévoir le bois de couvre maladie. Biso tozana posa kaka vision ya chef de l'état et sala ndenge le lenge alingi mboka ebonga mutu nyonso aza ko sala to na sima na ye azala na lo lenge moko na vision na ye po boye to ko benga vision ya nani parce que ceux qui zali vision ya président ezali pona ko tia propriété ville za la propre les batio na sika wana tant que yo mukambi mais ka ko tambola pe na quartier mona keno bisika nini ezali ko beba ça comment bandaza commune ye totikala komona ete tomona ka bato na ya tike ba ya koteka mikanda na ye na ba makamone mususu mais ye moko personnellement na ye totikala komona ete. OK merci. Ndeko mbote. Mbote chef. Bonne santé. Naza bien papa. Toza awa na commune ki sasa na marché Kato. Nazo mona awa na sima na bino. Solo na salite bo vakabo. To vivaka boy papa autrement exate awa et comment na ngoboy. Mais biso to teka ka maintes fois maintes reprises. Abane na bane. To tikala mona makambo ete. Juste quand na bourgmestre ya sika o bache nde tozo mona azo faire souffrir biso bourgmestre comme les anen Pepito mama Pepito tala caméra na biso pa ta comme ça bossa naka ki awa eza commune ki sasa na dimension saleté be typhoïde le binga yo COVID-19 le binga yo tala yo peut ce message maman s'il vous plaît ozali maman o juste pona o faire évoluer image ya mokonzi mboka ezate pour faire souffrir biso. Parce que biso soki nga écoute na sala 2 jours na futa tikete na ko futa ba mande belé juste ka pona tikete na sala tala maboko na ngandengeza tala ndenge na zali mama tozo sala wa tozo futa tikete à l'état mais si tu ya fulo bazo tchele biso wa mama ko ki ko je le biso solution te ozali mama en tout cas avec tout respect tozo sala yo vraiment mama batona yo ba mekananu ko zo solution ya site ya fulo tozala marché Kato ozo réaction bana mboka mbote ndeko mbote papa tala caméra na biso bonne santé. Toza moi malamu. Awa toza la place nini préciser biso. Toza précisément awa na Itaka. Itaka kinati barumbua. Itaka boka sa commune à Kinshasa. Mama na biso eza pasi. Oza mama biso toza ba jeune mais tozo teka na fulu.
natika komona biloko ya boye te depuis bourgmestre ya kala ya Lemba abando sala basalongo tozomona awa tozofuta batike tozosomba bapatante yango ngai oyo omoni nga mais tozofuta na batike mais tozotekaka na bafulu na patante osombi na typhoïde osombi na covid-19 nga kutu nayebi covid-19 te eza wapi eza epa bango nde baliaka mbongo epuis bazolia mbongo na biso awa ya batike na bapatante me baosala eloko te tolembi bino tolembi tozosomba biloko eza pasi boye te oui mbote ndeko mbote papa komona fula boye bato bazoteka bazolia bazovivre na se ya fulu oyo ese na Kisasa na mboka na biso Congo coronavirus ezalaka papa en tout cas toujours regretter mine d'ailleurs vraiment chef de l'état qui a une vision pour lutter contre les antivaleurs. Comment ça fait-il vraiment tout le monde mais ça la Kachambogo gouverneur Azali toujours vivre ba foule ya bo ils ont exposé santé à peuple congolais ba commerçant ba zotega mais chaque jour tout ça ba démarche tina commune kuna mais ça doit réagir té puis tout monde que nous ne pouvons pas accepter d'installer les antivaleurs au Congo. Nous demandons au chef de l'état de balayer tous ces gens là pendant il fallait pas que nous n'avons pas besoin de bourgmestre et M. Ngobila ils ont fait souffrir biso to zali ko chaque jour to ba tifoïda mais bango ba na ba biro kuna bourgmestre ça doit réagir té to ça na mokonzi mboka alongo na biso antivaleur nyoso to lingi yango té ata mukete bourgmestre fala longo to ala mposa na yete. OK mbote ndeko mbote bonne santé normale koteka na ba ba osima ka na fulu aboy bo vivre ndenge ni na nzambe vraiment toza tellement étouffé na comprendre te musala Ngobila na kati ya province oya Kinshasa eza ya nini te Ngobila mbongo ya kozwa kosalisa musala azozwa mbongo wana azo pesa batu po basala campagne ya parti na ye nazo comprendre te tozo vivre ndenge nini Kinshasa mobimbe eza salite tala bisika tozo tekela yango tala fulu yango na yebi te tokomi wapi na makambo oyo tokosuka wapi na comprendre mbote ndeko mbote état ya marché quand on a ba rappeler ba benga marché pour na mona ka bandaka bato itaga eza avenir ba étalage marché quand on a mona wenze batonga te mais benga ka marché comme ils ont marché dans la Congo ils ont marché état boy bo vendre na saleté boy papa na biso biloko to lembi tala caméra na biso gouvernement yemoko ayaka nanu soit disant gouvernement bayaka na kolongola biloko te ka biso mo nde tozosilongola biloko po ka totanda bolongola bofuta taxe te po mo bofuta taxe za mbongo esengaka basala manga célébrité tozofuta ticket chaque jour eza obligatoire tofuta yango chaque jour tant tosalisa longo chemesa après ticket yé obandi ofuta sous ticket po soko futi te bakango mesa da ticket ozofuta ozosomba na typhoïde na ba microbe on akata ticket wana nde tozo vivre kaka na temps wana tosalisa longo tala beaucoup mesa comme na Kisasa pesa un message tamso aye barateke na croisement bokasa itaga zina fula munene bato ba kokufa na typhoïde na salité tala ye bon beaucoup mesa yemo wifaye bato na yo ya tia koto yo bato sala biso eloko te bato beaucoup mesa chawa bato sala biso eloko te biso mo nde to comme victime ya kolongola ka biloko chaque jour bande ko balandi na zo sala enquête na zo sala ngo commune ya Kisasa marché Kato itaga Kato mais mukolo ya lobi ezoya ifla tambola na laksabilo prince Kasavubu na kati ya Zandu misala ko sala mate omoni mboka ko ngeza mboka na biso nyoso mutu abangisa muninga te biso nyoso sabana 1900 vie de Kisasa ezanda ka mutu te za boutique te za ligabla mutu te eza ba congolais nyoso tout tozolo makamba vie de Kisasa tozolo makamba gouverneur te monsieur le gouverneur te monsieur le bourgmestre tout madame la bourgmestre te tozolo makamba ya vie de Kisasa commune ya Kisasa o eza ba congolais nyoso tout yo soko moni ke eza commune eza ya yo eza comme village papa na bila tikila yo to Kisasa eza mboko na bino mitali yo nazobela makamba ya Congo président Guiandi Chimanga to yawa to moni état oyo marché Kato ezali na yango eza pasi pe mawa ya komona ke toloba un jour Kisasa oyo ezala ba kondi to commune qui s'est dirigé bo vendre nini yo ka syndicaliste munene. Merci papa Didier pour na musala ozo sala musala ya peuple. D'abord nazo senga bolimbisi na batu nyonso oyo bazali kolanda biso na poko ya lelo. Pourquoi? Parce que même ceux qui bomoni na air moko nazo kanga zolo botala fulo oyo batu bavandaka awa tango biso to yende to ordonner batia mai
botala bino moko milinga ezobima milinga oyo bato bango oyo bazali koteka bipai na bipai donc c'est que bato bazovivre na condition oyo depuis Pepito Kilala aye na commune ya Kinshasa situation ezali kaka oyo c'est pourquoi toye po to dénoncer makambo oyo ezali na ko salema na kati ya commune na biso commune ya Kisasa. Papa nakosenga yo wopesa ngai suffisamment du temps naloba bato bayoka makambo nini ezali koleka na kati ya commune na biso ya Kinshasa. Ok, bandeko balandi boyoki ndenge président Guiandé Chimbanga lobi. Est-ce que bolinga sakola bolinga teya aloba président Guiandé Chimbanga micro na biso atala caméra siko. Oui, sakola ba comprendre que ndenge itani ni marché 14 okabo. Ezali boye. Burgomestre oyo tozali na ye. Madame Korumu Kilala Pepito toyebi vision na ye te. Vision na ye ezali ya lolenge nini toyebi te. D'abord il faut to banda puisque bato bauti koyebi awa bafutaka taxe na bango bazofuta yango régulièrement. Mais pourquoi tokoki ko vivre ka biloko ya boye? Bomoni Madame Kilala d'abord na banda na marché ya type K. Chaque jour Madame Kilala azozwa 500 000 francs. Mbongo wana ezoleka na communauté azotia na saka ezokende epai na ye de niet nde ezokota na kesi ya l'État awa na commune na marché Kato. D'abord balongoli receveur oyo azalaki receveur azalaka ote mais Madame Kilala asalini a instauré un système tout un réseau mbongo ekotaka na marché Kato ezalaka 2 millions 500 2 millions 300 ezali mbongo ebele. Mais qu'est-ce qui se passe? Madame Kilala bazokatele nanu la moitié ya mbongo na marché Kato. Comment expliquer mbongo nyonso ezokota mais ezokende na sac ya Pepito azosala ndenge nini? Ce qui même 2 millions 200 bazokata katikati ezali mbongo na ye ekoti na libenga na ye. Après 1 million 100 ezokende wapi? Na commune bandeko ezalaka ndenge nini? Na esika nyonso administration financière ezali ezana eloko babengaka poste comptable oyo ya marché Kato ezali na receveur wana akokende na commune epai wapi comptable public centralisateur azali wana epai wapi bakenda kopesa mbongo. Mais na marché Kato ezali ndeni bazokende na mbongo nyonso bazokende kokotisa yango na bureau ya bourgmestre. Soki ekomi na bureau ya bourgmestre nde nsima ekei siko na comptabilité balongoli déjà la moitié ya mbongo mpo na ye oyo etikali wana ye moko lisusu bourgmestre azolongola lisusu 20% ya mbongo wana azotia lisusu na saka na ye. Bandeko eloko mosusu ya kokamwa na bureau wana azosala na nani na tata mwasi na ye bureau ya mbulamatari ezali kaka famille na koloba awa naloba nanu ndenge ya organiser musala na zikida nani azali kosala kuna grand frère na ye propre akosi kombo Kiala alors que azali Kilala Raymond ya komisi Kiala Raymond toyebi te mpo na nini oyo alandi esima mutu ya finance cousine na ye tango tozokende na IPMEA atie bana na ye bana ndeko na ye tango tokei na état civil atie bato ya ONG na ye tango tokei na comptabilité bisika bato ya bwanya bato ya mayele bazali na bacontrôleur atie mwasi ya ndeko na ye kuna na bureau na ye azali na tata mwasi na ye. Or tango ye aye babuki biloko ya bato kuna balobi te baye kobongisa. Or botala bato bazali kosala musala bato batangi musala na classe bazali na bato misusu famille Pepito commune ya Kinshasa ekomi kaka famille Kilala na bisika nyonso. Mais kuna toza nanu te nalingi naloba makambo ya mbongo oyo mbongo ekoti wana d'ailleurs ngai na munoko na ngai bazoloba nini
lukita luibaka luhemba monda mwa lukita mwikala mununga muhui elingi koloba nini na lingala lilita batonga bapokola langi ya pembe nzoka nde na kati odere moko ya kopola nde eloko tozomwana mpona nini babongisi komine moto mosusu azolobaka babongisi komine na biso komine ekomi bien non ezali kotrompe vigilance ya bato lukita luibaka lulaba luhemba munta mwa lukita mununga muhuya bandeko d'ailleurs peinture wana yo mwana komine ya Kinshasa kende otala peinture oyo batie kuna peinture wana ezwi musolo nini $14,000 $14,000 mpona kosala kaka peinture wana eza biloko Pepito aye nango bandeko na ngai awa tozoloba mitema eza ya kozoka toyebi te toyebi tokoki kosala nini te mbongo Pepito azozwa azokende nango esili te na bamagasin lundi mercredi vendredi eza mbongo basangisaka par semaine ebimaka ba 1 million 500 mbongo wana ezokende sans trace na libenga ya Pepito ezokende pa ya mutu mosusu te Pepito Kilala asaleli bakomerçant eloko oyo ezali eloko azoluka teka yango 5 000 francs bafutela yango lisusu 2 000 francs chaque mois azosala yango lisusu mpona magasin $10 po bafutelaka yango $2 mais Pepito Kilala na makambo ya musolo na makambo ya taxe Pepito Kilala aza na pouvoir ata muke compétence ata muke te oyo ya kosala une recette mubeko nde ezali kosala yango ezali na loi oyo ezali na nomenclature ya ba recette mais tomoni Pepito à se permettre à s'arroger les droits à ça de loko d'ailleurs bazali na kati ya kozwaka bakombo ya bakommerçant pote bataka eloko na makasi biso syndicat Rameko toboyi biloko est-ce que bandeko bokosomba eloko oyo est-ce que eloko oyo Pepito asali bokosomba yango bakommerçant baboyi biso mpe toboyi voilà raison pour laquelle lokola ye Pepito amesana kosala recette boyebi ke ye signature na ye savon mbongo oyo mosala ya leta ezalaka na principe ya gratuité ezali gratuit ye po asigne na document nyonso oyo bakokende kosala na commune il faut bafutaka ye 2500 francs 2500 francs wana nde akosigne na kati ya document wana eza baevre ya Pepito bandeko na ngai bato misusu bakokaka keno ndeko oyo aye kosalela biso mosala ya malamu me botala awa tozoloba awa ezali na dispensaire kuna na commune ya Kinshasa dispensaire wana ya kala depuis 1953 dispensaire wana ya l'État ezali koexiste Pepito Kilala yine commerçante bien renommé aye wana azosala commerce na ye abengani biloko nyonso ya commune abuki biloko ya bato bato bakei na mitema ya kozoka bazoloba vraiment régime oyo mais peut-être période mosusu wana vision na yo Kilala ezali ya kofinisa chef de l'État biso toboya totelemeli yo okosala eloko te ozolungwa voilà raison pour laquelle toza na ba grande manifestation oyo tobongisi po te Kilala asala nini akende ok président na yo ki président la ndanga na silicité na soko banane ndeko na ngai azwi ndako na biso ya commune ya dispensaire a bloqué biloko ya dispensaire ba infirmier baza wana si infirmier bakei chômage nani abengani bango Pepito Kilala balungwe kuna po ye azwi ndako wana ekomi depo ya biloko na ye bipai wapi atie bakaro na ye atie batole na ye nani wana Pepito Kilala bourgmestre ya commune ya Kinshasa et d'ailleurs ce qui est plus grave encore oyebi ke moko ya ba infirmier awuti kokufa toyebi te soki akufi nini soki akufi souci oyebi ke na monde ya commerce ndenge biso toza boye tomesa vivre likambo ekozwa ye nakokokimele mpe na ye nabimo ndeko sunga ngai na monde oyo tozaka bien mais bato releke na chômage forcé par Pepito Kilala moto oyo azosala mosala bien selon bilan mais ezali pasi mingi
bino moko boza na preuve botala fulu oyo bato oyo bazofuta tike bato oyo bazosala nyonso me bato oyo bavandi na condition bakokufa lelo te tokotangela bino mobeko awa ezali koloba nini po te mutu nyonso ayeba ke responsabilité na ngai engagement na ngai pouvoir na ngai ezali nini. Voilà Moussala Pepito Kilala azali na kati ya kosala na komina Kinshasa makambo ezali ebele ebele mama imuke présent mais mama imuke présent mais kana ko sola bande ko ngai bande ko balandi ya to comme wapi bozo mo mo que voya ngazo changer parce que solo zo bimawa allez comprendre dans moi de mon premier parce que solo zo bima na bisi bino couronner la tifode dans zo silisawa il faut moi savon moi ko sola mama parce que on a vu dans ciment attendez na transpirer dans mes codes de côté déjà mais comme la message a conservé bino ya motoye awa to le bla toujours boka Congo président Guy Andechi Manga président Raneko répondre na mitule na ngami balembi na zo tunayo président est-ce que yo to ça makelelo po ba association de ba taxe te to se retrouver mais là c'est biso ndeko na ngai tikana yebisa yo na dévoiler yo makambo mususu ngai Guy Andechi Manga musala na nga ko dénoncer j'ai dénoncé na dénonçaka tous les jours mais tala libabe tala tina ba agent ya aner batenga na collimateur na bango bazoluka ngai pote na uti ko dénoncer eloko oyo Kilala sali ya recette oyo asali mais aner azali wana lisu ya mokonzi ya mboka mais comment expliquer aner bakoki koluka bakanga ngai parce que nazali na kati ya ko dénoncer to dénoncer makambo ebele oyo tina moi ya lelo oyo aner nano bengise biso te mais oyo olobi oyo lakisa ba preuve tosala nini babengisaka biso te or mukanda tokomaki oyo ezaki na eloko oyo mukanda wana toche na eloko oyo na se kopi na yango or eloko oyo c'est un faux et usage de faux po bomoni awa baprofite batie eloko ya ville elingi koloba nini na kati ya mibeko ya mbulamatari po ba eloko ezala officiel net na niveau ya bourgmestre il doit prendre une décision asalaka ba décision mais eloko asali yango yemoko ça ce n'est même pas un détournement parce que ça c'est un support faux. Ok président répondre ngai na mutuna ba société na mokano oyo yango tombokisi yo tozo keloko mususu nazokende malembe tika na loba eloko oyo eza mabe pourquoi parce que batie loko awa alors que ville yebi yango te ataye moko Pepito Kilala ayebi yango te parce que il n'a pas pris une décision ya que non voilà eloko oyo ezali ba créer ka ba recette boy makambo ezali ebele et na mutuna na yo ezala syndicaliste ezala Pepito ezala n'importe qui mutu moko aza na pouvoir ya ko créer une taxe te donc on est azo comme taxe d'étalage la taxe de salubrité taxe bazo kele yango kaka na mobeko moi qui vous parle ici je suis fiscaliste international na yebi na makambu ya taxe na impôt ndenge kendaka mais soki omoni mutu a s'arroger les droits un bon matin il se réveille alobi que na kei na forcer bato basana zanduana bakofuta coûte que coûte eza lukuta akutani na bachimanga biso toboyi taxe bokofuta ngo bokofuta te ok Guy Andechi Manga mutune ya nga mibale pona nini babuku mese niyo surtout baleka na komina Kisasa yo bane na sapu kalimasi ndeko auto kende yo nani komeza kinani wa mobali rosikiwa sapu kalimasi rosikiwa Kilala lela utu kokota a maser yo bundisaka babuku mese pona nini ngai na bundisaka burgmestre te wana ezali interprétation ya mabe omoni soki mutu aza na bosolo nazopesi yo ndakisa oyebi ke Guy Andechi Manga devant chef de l'état nalobaki bakotonga zandu te bakotonga te je l'ai dit première fois deuxième fois troisième fois quatrième fois nazoloba na motema na nga nyonso au fond de mon cœur nalobaki bakotonga zandu te nalobaki chef central eza na programme moko ya kotonga eza te bato bavandi pendant 2 mois lelo oyo batongi zandu te bato bazaki na salle plein bapesaki bango mbongo baya koyolola Chibanga mpona bavérité na ngai lelo vérité ebimi te
batongi zandu te. C'est pourquoi Chimanga ya azwaka mbongo te bato bazwaka. Et puis oyo nazoloba naza na bapreuve bayelaka ngai balobi Chimanga azwa mbongo po tokende koloba boye ngai Chimanga lolobaki nakozwa mbongo na bino te. Je serai tout droit nakoloba kaka vérité. C'est ainsi que lokolo ngai nayebaki nalobaki oyo bakotonga te. Mais pour eux soki ezalaka ke bazotonga ya solo babandaki kopesa kanyaka bazaki na buli ya kotonga te. Voilà la raison pour laquelle Chimanga aza na ba problème. Lokola makambo oyo tozoloba oyo touti koloba oyo oyebi ke il paraîtrait na 11e rue tango bakendaki gouverneur Jean-Tini Ngobila alobi nini alobi ke Pepito le meilleur gouverneur ndenge na yoki. Je ne sais pas si c'est vrai. Mais oui, le meilleur gouverneur maison communale. Dans la maison communale. Baye baka mutu ya bien, so que na ndaku eza wese na ndaku ya mutu. Dans la nega maison communale ya commune ki sasa Papa Chimanga présent Radeko. C'est pas trop ça, tellement boko. ezali malamu ndenge ozoloba nauti koloba ke lukita luyibaka luhemba munda mwa lukita mununga muhuya tala nini wana ezobimisa $14,000 $14,000 et puis omoni biloko bacommerçant bazofuta mbongo na bango na kati ya taxe oyo bafutaka wana partie ya assainissement ezali oyo ekendaka na fonctionnement ya administration ezali mais bango bazali kuna te kilala azozwa mbongo nyonso azokende nango pale tala exemple yango mais tango Ngobila alobaki ke meilleur bourgmestre parce que ye Ngobila alobi meilleur bourgmestre azozwa mbongo nyonso azokende nango na pale meilleur bourgmestre mpona Ngobila est-ce que bien nde Chimanga ozala ba preuve oyo misolo ya l'état recette ekenda ndako ya beaucoup mais c'est le que na caisse à l'état ba preuve tant que la télévision qui a des Chimanga ba Rolanda biso tozala état de droit ba Rolanda biso ozala ba preuve que misolo ya commune ekenda ndako ya mutu ozala ba preuve que mutu ko gérer marché type K biso bala kisa to yemba ko la type K wana o to boya ka zandu wana zonga azande ko pepito kilala ozala ba preuve wana tango ko ganga ko lo ba liboso télévision des fois ba état nazolo baboy tozali na état de droit. État de droit et un respect à Moubeko. Makambo na zoloba, soki ngai mutu na telemaka chaque jour na café syndical chaque samedi oto salaka awana itaka Jimare 8h nyonso to salaka café syndical samedi. Et d'ailleurs, nous avons profité pour abonnez-vous na YouTube Raneko Info. Raneko Info officiel. Au commune biso tozawana café syndical tolobaka makambo kaka ya ba commerçant. Alors na ligi kolobanini. Ngai mutu na lobelaka état de droit. Je ne peux pas m'hasarder un seul instant. Ya koloba biloko o nazana yango na preuve te. Pourquoi? Parce que état de droit oyo na teyaka et qu'on s'occupe nangai. Ce qui n'a zoloba na zo bandele nan totang mususu oyo kinga madame te kilala azozo mbongo et bi makawa na marché kato la moitié akei nango azozo lisusu 20% na mbongo wana akei na yango tandis que misala oyo basalaka ya commune ya assainissement bazozo mbongo na libenga ya commune. Je l'ai dit, je le redis encore. Et d'ailleurs ye na ba engin na ye achena commune wan kolongo na ba engin mususu o engin ya commune nani bato ata ba policier bazaka wana batiaka lisusu mituka na bango kuna te. Oh depuis toujours musalo basalaka yango na raskin c'est que Pepito Kilala lokola yebani na gouverneur ye ezali lisusu raskin te ye akomi kosala azali commerçante en même temps azali fonctionnaire public et quoi qu'il soit le matin, il y a incompatibilité. Mais pourquoi bazui une commerçante ailleurs a commis comme ça le commerce na kati ya commune ya Kinshasa a fermé tout un dispensaire bande konangai to commune na suka ya mukilité. To commune na suka ya mukilité. Comment expliquer qu'il a là a quoi qu'il bloquer tout un dispensaire il y a été. OK, donc bande konangai faut faire louer bandako mususu alors que ya bengana ki batu mususu tozali vraiment na kokoso makasi atie na commune wana batu na ye batata mwasi batu kilikili nde biloko oyo biso bamonaka biso lokola bête noire
Pourquoi? Parce que Chimanga, Moussala Nangaï, et Zalakaya Koloba, vérité. C'est pourquoi syndicat Nangaï, syndicat Raneko, et Zali parmi les plus grands syndicats, Yamboka Woy, et Zali Ponanini, Tolobaka, Kaka Pona avantage, Pona intérêt à commerçant, un intérêt commun, de Tolobelakao, mais Bazali appelé, Yakoloba Kosala, pour un intérêt général, Bazali Kosala, Bakomi Kosala confusion, Bayewana, Bayena na commune, Bakomi Kosala Mombongo, c'est grave. Kanga Mibego, parce que télévision, Zalingonga, présent Guiande Chimanga, présent Raneko, Bandeko Nanga, Barolandangaï, Makamonio sous présent Guiande Chimanga, présent Raneko. Biso to lera mutuango lito imorote. Soko yo le big no, ngai na version vraie. Makambo présent Guiande Chimanga zo beza soloté. Yaka na miko na biso, to so émission en place oyo. Full oyo, ça s'appelle le Kuta. Qui se combine avec ça sangoza repola moule beta la commune qui se retrouve sur le place nini tango zoya yaka na ba preuve oyo Guiande Chimanga zo le bakina oh mutezo gérer marché type ka le Kuta bongo et que na kundate ba fulu te service à salubrité ya commune qui se zo la musala malamu parce que eta oyo gouverneur a vu de Kisasa Jatili Ngobila eta oyo ils sont malamu te donc on a biso nyoso ba donc bina chaque jour bozo bini sabatu donc on peut sambongo na tra Kisasa chaque jour, ça m'a mouté pour ça Guiande Chimanga, télévision Zalingonga. Donc on cité. Si on repère, ça peut être un article qui balé et puis on cité parce que comme dans Souka. Mon message d'ailleurs. Numéro 673 bar 2013 du 9 septembre 2013 relatif à l'assainissement et la protection de l'environnement de la ville de Kinshasa. Wana tozo kende na lombangu na article 9 ezali kolobanini article 9. Et le but, il est interdit sur toute l'étendue de la ville de Kinshasa de créer et ou d'entretenir autour ou à l'intérieur des parcelles des conditions favorables à l'éclosion et à la multiplication des vecteurs, véhicules ou autres intermédiaires des maladies ou toute autre nuisance telles que les mollusques, mouches, moustiques, rats, clotines et similium. Wana ba interdire biloko. Tozo kende lisusu na article 17. Et yango ezali kolobanini article 17. Sont interdits sur toute l'étendue de la ville de Kinshasa la détention, les dépôts ou l'abandon à des endroits non appropriés. Qu'il a la azana droit ya koche les déchets. S'il vous plaît. D'ailleurs, ezali problème kuti administrateur ya zandute parce que ya zozo mbongo na oya assainissement mbongo nyonso ezana maboko na ye. Il a fallu que ya assuré kunani activité azo sala yangote. C'est pourquoi makam nyonso tozolo bakilala tam susu batu misusu bakolo bakeno administrateur azal ya batu passer ya batu azana problème te baboyi biloko wana eza mubeko ya Mboka na biso, ezolo balisusu nini à des endroits non appropriés, des déchets lokola oil, de toute nature susceptible de provoquer des odeurs immondes. D'ailleurs, oyo awa tozo toyebite ndenge tokokende bandeko kutu bavanda kao toyebi ndenge bango bazalaka te. Odeurs incommodantes, des causes de nuisances et de dommages à l'environnement, à la santé et à la sécurité publique. Wana ezali article 17, article 67. Et le Bénin. La commune applique, exécute et assure le suivi de la politique provinciale en matière d'assainissement et de protection de l'environnement sur l'ensemble de sa juridiction. À ce titre, chaque bourgmestre, chaque bourgmestre, est chargé de veiller à la propriété publique ainsi qu'à l'application des mesures irrelatives. Ok, vous avez Constitution Nabiso, article 53, Ezali Koloba, Nini, article 53, il y a Constitution, Ezolo Baboye. Toute personne a droit à un environnement sain et propice à son épanouissement intégral. Et là, le devoir de le défendre. Bandeko, Bazoloba, vous avez le devoir
il y a qu'à défendre l'environnement na bino. Est-ce que besoin yoka? Oui. Ah, bande ko bazana devoir, il y a qu'à défendre l'environnement na bango. L'État veille à la protection de l'environnement. L'État, c'est que dans l'État wana Pepito azana kati, il y a un pouvoir ya commander. Balobi koloba que Pepito, il faut asala musala oyo. Balobi te Pepito azana sala na nini na devoir ya ko veiller na environnement et à la santé des populations. Biloko ozo salema ezali ko bebisa santé to ko bongisa santé ya bato. Président, tozo kufa na salité à présent. Solo legi makasi et miso pe zali ngonga. Yo ozali président ya Raneko, président Guiande Chimanga. Ozo prévoir nini parce que commune ozo ba déjà awa eza mal dirigé. Ba détournement sur détournement. Ma cambrete ma la commission de malamouté. Yo en tant que syndicaliste, tu proposes quoi? Nicolas Zali ko ya Raneko ça s'appelle nini? Ezo kan s'appelle nini? La caméra na biso. Ozo a 3 minutes président parce que le mois en tant que syndicaliste, nazo senga na bande ko nyonso oyo bazo teka na marché kato. Bauti kolobawa que non tozali na droit ya ko défendre environnement na biso pona ko défendre environnement na biso droit nani constitution na biso ezali ko pesa lisusu biso possibilité ya ko sala ba manifestation. C'est pourquoi tolengeli ba manifestation na commune ya Kinshasa marché kato à partir ya mokolo ya mardi biso nyonso tozana ba esika ozoteka chia elembo ya kolobake Pepito kanga bisaka wasala nini okende. Est-ce que tozoyokana à partir ya mardi biso nyonso tozana bilembo wana oyo e comité Pepito de cage oyo ba comité toboyi Pepito oyo ba comité bourgmestre Pepito Raneko aboyi yo tozana bilembo wana zandu mobim à partir ya mokolo ya mardi wana à partir de 10h, ce qui disait juste bêti, pour alerter l'autorité Nabiso, tozo bête à siffler pendant 10 minutes, tozo bête à siffler chaque juste, na 10h, na 11h, na 12h, na 13h, na 14h, na 15h, toko bête à siffler pour na kolobake Pepito qui l'a la décage. Alors, ezali message oyo tozali kopesa mbala moko na bakambi oyo bazali kokamba ville na biso tozosala eloko wana mokolo ya mardi, mercredi, jeudi, vendredi mokolo ya mercredi mususu wana biso nyonso tokokende epai ya vpm ya intérieur soki balongoli déjà Pepito te tokei kovanda kuna magasin moko te étalage moko te ekozala ya kofongola te mpo na nini biso nyonso tokokende epai ya VPM toyebisa ye trop c'est trop. Vision ya chef de l'État ezali vision ya état de droit ezali na mboka oyo bazali kotosa mobeko ezala muto oyo azali kokamba ezala oyo bazali kokamba mais tomoni kilala ye azali likolo ya mibeko azosala le vision ya nani parce que gouverneur ye moko akomisiye total malamu biso tozali ko soutenir vision ya chef de l'État oyo alobaki te akosala biso ba millionnaire voilà eloko biso ba commerçant biso syndicat tozali ko défendre puisque na biloko ya boye tokozwa ba million ndenge nini parce que bazali kosala recette ya lolenge na lolenge wana ezali kotungisa population et puis papa na biso Fachi les sauveurs est-ce que akosepela na biloko akosepela te est-ce que ayebi biloko ayebi yango te c'est pourquoi biso moko population nous devons bouger nous devons faire en sorte que bakonzi bayoka bayeba makambo oyo comme ça ba trouver solution ezali yake tolingi lisusu kilala na commune ya Kinshasa te akanga bisaka na ye akende Pepito kilala nyos oye asali akanga bisaka na ye asala nini akende. Merci bandeko balandi ya toko mwapi bakama malamu umela rate boyoki message ya président ya Raneko alobi ndeko na biso Guiande Chimanga alobi bakambozo de la commune ya Kisasa eza malamu te surtout na marché Kato marché type K boni constitution
na ba règlement de l'intérieur ya mboka Congo et pekisi moto soko zo assimé par force ko beaucoup messe gouverneur mwasi to mwana na yo aza na kata cabinet na yo aza yo nommé mwasi to mwana na yo mais beko ya l'été pekisi yango président qui ande chimanga le makambo ta mwana commune ya Kisasa za malamu te alobi mokolo ya mardi sifflé beaucoup messe Kisasa dégage bande ko soko la ni message oyo ko benga te oya ko intimider biso be intimidation bato basaki kabla le ngona mboka oyo ba biso to message nango to ka raïs ba char de combat moura akenda soko ça besoin répondre biso ole ba président qui ande chimanga lobi dans le kuta oyo na plateau na biso itaga 120 quartier Ndaka commune ya Kisasa oyo na plateau ko personne ko répondre ko intimider te oyo ba me mekate papa maman kolanda ngai ndeko na ngai ko mekate parce que naza formé on a joué yo bien te yaka tolera mutu ango to imoko te olobi ke makambo gi ande chimanga kosi fulu a ezate commune ça bien dirigé yaka to kopesa au plateau be intimidation te makambo to moyi ni awa na marché kato eza passe na soni ya komona ba ko benga beaucoup messe gouverneur ministre provincial la ville de Kisasa député provincial la commune de Kisasa to ba benga bino ba kombo wana na ko la commune on ezali pe na salité na solo et ça bien ndeni excellence moi la commune de Kisasa beaucoup messe moi la commune de Kisasa ministre moi député provincial la commune de Kisasa tala ita Kisasa dans le bâtiment yemo tala